Salut la famille, napesi bino nyonso mbote oyo balinga mamaze partout. Yaya koleka video te, commentez, likez, partagez et abonnez-vous massivement na chaîne na biso YouTube, hein, oyo bakomi Tolobela Santé TV, et n'hésitez pas ya kosabonner na YouTube, TikTok ya Mama Maze. Yaya, papa, papa mpe ebele bazolela, bamama ebele bazolela mpona banerf sciatique. Basi ebele bakufi mikongo na bandako ya mabala. Basi ebele bakomi bahandicapé likolo ya banerf sciatique oyo makolo esalaka susu te, akoka su kotambola trajet ya molai te. Papa akóma na problème ya faiblesse sexuelle mpo kaka akóma ata na 10 minutes ya pamba, papa akokaka lisusu te. Akende ata na 2 km, papa akómaka kaka na 1 km mpe ya pasi e alali mpe mage to alali bongo. Mama, papa aza na baregret, azolela basolution. Mama azali bino solution oyo nalobi bien, nkombo nango "Je te lâche pas". Oyo eza bacommande ya bato bapesaki yango. Ezali tolobaka tangawisi parce que base ezali tangawisi ekoti awa, mais mama Mazi atie biloko ebele. Eza bacommande naza ata na 1 2 3 4 5 6, ata na 10 bouteille, eza tellement ebele. Mais tellement nazo moyen nalakisa bino nyonso eza te. Eza bacommande ya bato, ya bamama na ya bapapa. Oza na problème ya banerf sciatique, oza na problème ya faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, olingi troisième pied na yo ekola na baplante naturelle, olingi mama kangama na yo, aloba mpena "Je te lâche pas". Papa, même yo moko kozala étonné. Oteki omela kisi ya mondele, osisi komela kisi ya mondele, epesi yo makasi, alaprès elobi ebomi, ozokoka susu kosepelisa su mama te. Mais awa soki omeli yango, etraite yo na bamaladi nyonso tout. Dans un premier temps, mpo osalela yango esimba bien na nzoto na yo, oza na mposa osombela ngai 3 paquet. Oyo ezali bati ti oyo na obenga yango lavage. Mpona bapapa eza lavage, hein? Lavage, oza saleté, oza maladi, eloko ekomi so na faiblesse sexuelle, éjaculation précoce bongo. Papa, ezali maladi moto esalaka biloko wana. Alors ti oyo ezali elave yo, ekitisi yo libumu, elongoli yo saleté. Alaprès okoti na biloko oyo nyonso tu, okomona ekosala à 100. Mama, ti oyo kaka eza mpona kozongisa barègle oyo moto barègle ekima yo. Ezali mpona kolongola yo libumu monene. Oza libumu monene, okosomba yango 6 paquet ou 9 paquet. Ozali na problème ya bapoids, surpoids, olingi okóma osala mwa te ya kitoko kua, ata ozalaka no monene mais mwasi azalaka libumu te, esala te ya kitoko. Bati oyo eza très important et en plus ezotraite tension, diabète, hypertension, hypertendu, constipation, hémorroïde, pota libumu, tension ya misu, barègle ekozonga, bopikiliki ya bapapa yeyo. Papa, ntango yo osombi boye, omeli, mpo bapapa bazaka na posa 3 paquet. Soki oza libumu ne olingi okitisa libumu, papa wana okosomba 6 paquet. Soki oza monene makasi, okosomba na yo na basolution oyo nyonso tu ekosala yo bolamu. Problème na bino ezali ke bopartageaka bavideo te, boyemaka te. Yaya, aime mpo esunga bandeko misusu. Mama aza komande biloko euti mosika. Preuve ane, naza na makasa ya manga. Mama, ezokwea nango kutu. Oyo eza makasa ya manga euti Afrique. Oyo eza ndambu etikali mpona bato oyo baza libanda. Oza libanda, mama aza kotekela yo mpo natekela yo babouteille ya minene boye ekomela yo te. Yaya, komande, eza mokia, eza mingi te. Voilà, komandaka biloko mama aza azotekela bino. Oyo ezali eza misato, 3 boule, ezali kitamata. Voilà, oyo ezali baingrédient secret. Sikoyo na kotiango na babouteille mpo na bapapa. Papa, soki olingi owumela epai ya mama, olingi obeta ata 1 heure du temps, 3 heures du temps na mama, solution yango mama maza kotia yango. Na kotia ata a nazosala bino kaka épreuve mpo bomona ke naokosa te. Na kotiela bino kaka 3 feuilles oyo na 1 litre, 3 feuilles, 2, 3. Papa mosusu yango oyo ya mono. Bapapa oye, bapapa basepeli. Papa e, tala nzete oyo kaka moko kaka. Papa, tala, eza ebele awa. Oyo eza solution oyo na koloba ingrédient te. Bosala na bino batangayi papa, bosomba na bino bakisi, bamela bino bambongo, basalisa bino biloko ya n'importe quoi, je peux dire. Mais awa solution eza kaka moko epai ya mama Maze. Yango oyo déjà natie mpona mutu. Donc 1 litre, natieli yo 3 feuilles na kati. Soki oza na besoin ya ozala na endurance, owumela, oza na besoin etraite yo na éjaculation précoce, nde nakotiela yo biloko oyo. Commande, korater te. Oza na problème ba nerf sciatique, benga mama Maze. Limama mama Maze, yango natieli bino. Benga ngai, benga nga, korater te. Commentez, likez, partagez, que Dieu vous bénisse. Solution oyo, non, nulle part ailleurs. Nasali bino tangawisi na motema malamu. Eza kaka naoloba tangawisi mpo base de nature eza tangawisi, moto ekoti mingi na kati. Mais oyo nulle part ailleurs, bozonga pa mama Maze. Je vous aime beaucoup, hein, par l'amour du Seigneur. Bisous, bye.